Na concert, orchestre nini kobeta? Bato iberi bui. Non papa, awa na premier mall, omati na deuxième niveau, okomona salle de jeu Win Game po tosakana biso banso. Hey, hey, hey! Bui nde ezalaka salle de jeu Win Game ezali mpona moto nyonso, ozala mwana moke to mpe mokolo. Na salle de jeu Win Game tozali na baje lokola machine hockey pour les adultes et pour les enfants, machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu crazy crocodile et popcorn. Bapapa, bamama, etangani tozalaka tala kosaka na bana biso. Salle de jeu Win Game esika ya kobunga te, avenue Colonel Lukusa Kingombe, au premier monde. Salle de jeu Win Game au deuxième niveau. Ah, les enfants, vous êtes joués? Oui papa, toza kojouer. Na mama mpe aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Na patron aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Esobe, oza kojouer? Oui patron, naza kojouer. Tout le monde vous a kojouer. Oui papa, toza kojouer. Na Win Game, tout le monde toza kojouer. Bana mokinzi oyo mobimba oyo papa Jean Molombi qui a découvert koseka ya bandoki ngai oyo ndenge nayebisaki bino na ye na makambo ya sika eza mpe ya sika ne zappe pas landa papa Som yaya tunanga nini naza koloba boye nabandi nanu kopesa mbote na mimi ya lemba na kati ya Canada ya yo yango oyo mama ya buboto mama etonda esengo aza koseka matama kotokota yaya tuna ngai nini tuna nde nayebisa yo yaya tambola na mokinzi oyo omona mokinzi soki otamboli na mokinzi komona mokinzi yaya ntango oza kobota mwana yiba bakombo ya kopesa oza kopesa bakombo tala bakombo mosusu eza kosauve mosusu mpe eza kobikisa mosusu mpe eza kobomisa osufi mama moko abotaka mwana na ye apesi ye kombo kanga fwengi kanga fwengi wana moyibi na mboka oyo esika nyonso kotambola bayebi ye moyibi seka ye kanga fwengi atya likolo akoyiba ata sandali ya bana ata likelela aza koyiba kanga fwengi aye kokende na zandu akomi na zandu bamama baza koteka mapapa bamama nde botekaka kaka mapapa wana kanga fwengi kamata yiba mapapa bamama bapesaki mokongo ntango bamama babaluki boye batala kanga fwengi ye wana aza kokima na mapapa bamama babandi kolanda ye baza kolanda kanga fwengi landa kanga fwengi baza kobelela kanga fwengi kanga fwengi yaya tumoni basuda na mosika tolobi ba bakangi kanga fwengi bamama baza kobelela kanga fwengi yaya akomi pembeni ya basoda toyuka kaka basoda mbala moko mokonzi de yo soda telema wana kanga fwengi oza koyoka te baza kobelela kanga fwengi yaya kanga fwengi eleki bamama bakontinue mbangu landa kanga fwengi landa ye kanga fwenge yaya tumoni bakubunga oyebi bakubunga oyo basala makofi ya ele wana batelemi tolobi mpo mpa bakubunga asuki yaya akomi koti ya bakubunga bamama bakangi kanga fwenge yoka kubunga oh, yaya kanga ya yo fwenge ozoyoka kuna te babela kanga fwengi kanga fwengi mbangu nyonso kanga fwengi kanga fwengi eleki mbangu baza kolanda ye kanga fwengi yaya tokomi na budibal na budibal badulage wana basembi basifle tolobi ba badulage bakangi ye awa mpenza asuki badeki ya suka yaya bamama bakangi lisusu kanga fwenge toyoka roulage na sifa mokonzi na bashoferi esengeli bokanga fwengi boza koyoka te baza kobelela kuna kanga fwengi kanga fwengi kanga fwengi yaya kanga fwengi aleki mbangwa tozangi kanga fwengi esili wana te ndenge nayebisaki bino mwa papa somo l'homme qui a découvert koseka ya bandoki naye koyebisa bino sufa ya papa wemba maladi oyo papa wemba sufa na yango yaya eza kosala nga mpasi ntango eza kobima mama aza kopesa yo mofufu ata ya kolala kamata dia ata mwa eteni ya lipa kamata dia lelo toza kotungisa papa wemba sufi na maladi nini misusu vcd misusu vcd misusu dvd yaya naza koyebisa bino oyo eza esolo papa wemba soki asufaki asufaki na fumwa nzala papa wemba aza kobima aza kokende na mboka oyo kabija na, na petit mokofi oyo etambolaka pembeni ne wana baza kokende baza kopesa papa wemba fufu elala papa wemba sabote fufu elala ah, fufu yango ibuti mai moyina eza te boyebi ndenge papa wemba ndenge kaka alubaka na bafieri ne wana na bakadijime yaya papa wemba ye wana Azwi avion, bakei na bango na mboka wana Abidjan. Ndenge bakomaki na mboka wana, mindele bayambi ye, bato ibeli bayambi Papa Wemba, bango wana na hotel ye woso wana na petit oyo betambolaka na ye. Bakomi kuna, boyebi mindele ndenge badiaka, mindele bakataka mwa sudu, mwa matungudu, mwa nini. Batiali Papa Wemba dia. Papa Wemba ngenda lingeta dia na ye. Yoka petit wana bafandaki ne wana. Ve, ve. Biso biloko oyo tozwaka yango, totiaka na mwamba, toliaka na fufu. Papa Wemba mpe asali kifiedi, aboyi kolia. Papa Wemba wana na podium woso. Yaya, Papa Wemba ake kobanda koyemba na nzala na libumu, ate eloko moko te na libumu. Yaya, Mutshopo liboso adeklare, Papa Wemba abeti semblant. Ya mibale ye kodeklare, Papa Wemba abeti semblant. Ya suka ye kodeklare, yaya, Mutshopo imati ti na motema ti na mongongo. Ntango kaka Papa Wemba aza kosala vocali eleki bavocali nyonso oyo, oyo Yesu asalaka mokolo ya suka ntango akobunda na Satana. Ah! Toyoka mbala moko Papa Wemba bu cadavre sasa mome. Bato baye batondi na podium Papa Wemba, bato baye maladi, ah, sufi na maladi nini, ah, soki boye tubenga na Congo mosali na Nzambe moko mpo asabilila ye. Yaya, tala makambo sika ye kintoki ibandaka pasi na yuka posa ya kosanza mosomba. Yaya, bakamati nimero liboso bazwi nani Mukuna. Balobi o Mukuna, biso bote tozali awa, Papa Wemba sufi akwei, ibongi bosabilila ye. Mukuna azwi appareil abandi oli asabilila mutu tuyoka pa Mukuna mbala moko abandi. Bien-aimé du Seigneur, naza koteya liloba ya Nzambe. Bien-aimé, yo motu yosambelaka ngai Mukuna nakufa mpo yo tikala na asika. Bien-aimé, yo moko kufa asika eza oyo lelo oyo soki nakufi oyo oza koyoka baza koboka mwana na ngai le valable, le valable ye nde akotikala na bokonzi. Bien-aimé, eza oyo yo papa mosolo yozwa ya kotelema liboso ya ndako, oza kotala mama ya voisin ndenge aza kosukola mwana, oza kokengela mwa bafioko fioko ya bana. Lobi ntango mwana akokoma na 15 ans, akomi kobenga yo papa chéri, eza molemo ya selembao. Longwa na molemo ya selembao, yaka na molemo ya mofleur. Biso sika tofandaki, ah, Mokuna tobengi yo mpona makambo oyo te, ndiri totomboli ye Mokuna ye lisusu makasi. Namona lolo oyo mwa biloko oyo eza kotambola. Yaya, yango napesaka bamama oyo balesaka bapapa sakala ha baza na raison. Yoka Mokunda, mwa biloko oyo lelo eza kotambola awa eza kobebisa mokili. Aza kotambola, aza kodenda ndenge misisi oyo eyembaki idendaka sa basimba yango. Biso ah, Mokuna, Mokuna kata mosusu wana azwi folofolo te. Tika tobenga motu moko boyi na Congo aya ayuka makambo oyo. Yaya, bifinafina ya folofolo nini kocompose compose, ake kocompose numero ya deuxième monde. Tunanga yambi nani ake koyamba président Mobutu. Yoka président Mobutu ndenge aza kolimbola. Zaïrois, c'est Zaïrois. Esali ngai mpasi otanga mobembo molai na mboka Guadeloupe na mama Bobila Dawa, nakoyoka ntango nyonso bazaïrois bakolela papa Mobutu bandokenda loso na loso. Esali ngai mpasi, yango natindeli bino kandida na bino oyo Félix Tshisekedi. Boniata na ye masango lokola kayasa, bokotambola na ye, bokolia na ye biloko ya ndenge na ndenge. Ekolo bemo, tata bemo, mama bemo, mboko bemo, mokonzo be citoyen boni na biboyaboya. Bolongwa na ngambo ya loso, bozonga na ngambo ya konyata masango lokola kayasa. Yaya, esika nga navandaki, ah, président Mobutu tika biloko wana, biso tobengeli yango te. Yaya, esili wana te, ndenge kaka toza na podium wana. Yaya, nayuka motetela aza kolela Papa Wemba na kitetela meme na ngai ye baba kuta aza kolela bongo te. Toyoka kaka mbala moko mbaile mbaile Papa Wemba kolokonekonela kondekela koka mafumbe owata bebe bebe awata bebe antokondo kala kote kala ka koto kala dentoko okenda kenda antokola ndeke kongenda kenda antokola peke. Yaya.